Oui, batata bama bandeko bana ya mabele ya Congo oyo ezali sikwa ya mfumu kimbangu ezali ko milengele mpona kocelebre milulu ya vita kimpa oyo azali ya na biso abundelaki biso mpona mabele ya Congo elongo na kati ya bowumbu yango wana zikwa ya mfumu kimbangu oyo ezali na Londres ezali zikwa ya bundu ya Congo ezali ko organiser le 4 janvier. Donc le 4 janvier te s'il vous plaît ezali nde le juillet ekozala nde benda bika awa na kati ya Londres